kotatola ete nazali elembo ya ngolu mpe ya bolingo na yo. Haleluya! Kolala kolamuka eza bitidi te. Toza bongo na Sentinelle TV, losambo ya lundi avec Proverbe 30-30. Yesu Nkolo. Tokanisi bolingo ya Nkolo na bomoi na biso. Yesu aza malamu, alamusi yo na ntongo. Nini yo osaleli ye mpo apesa opema na bomoi? Nini yo osaleli Yawe mpo ozala na bomoi? Nini yo opesi mpo ozala na bomoi? Kende na Suisse, omona bato na se ya bombone mpo bapema. Bobele ngolu na yo nde tozotatola na ntongo ya lelo. Bolingo na yo nde elamusi biso na ntongo. Aleluya! Yesu Mokonzi, Yesu Nzambe. Na se ya hiver tozokumisa Nzambe. Glace etondi mboka mobimba, me biso tolamuki na ntongo kopesa Nzambe merci. Nini biso tosalelaki ye mpo tozala na bomoi? Nini biso tosaleli ye mpo totuta tolo na ntongo ya lelo? Nini biso topesi mpo tozala na bomoi? Aleluya! Bobele ngolu nde elamusi biso na ntongo ya lelo. Kumisama, netolama Nkolo. Kumisama, netolama Nkolo. Kumisama, netolama Nkolo. Aleluya. Bamingi baza na mbeto na hôpital, bamisusu bakokunda bango lelo, bamisusu baza na bamorgue. Beneme, soki oza na bomoi, olamuki na ntongo, kumisa Nzambe, netola ye, sanzola ye mpo aza Nzambe malamu. Loba na ye, oza Nzambe abatelaka, Nzambe na Israele. Bao bakufi toleki bango na nini? Aleluya. Bao baza na bopital, yo na nga toleki bango na nini? Bamosusu bazomela kolia na supu, balambi soso, ngombe azokoka kolia te. Soki toza na bomoi, eza mpo na misala na biso te, me eza bolamu na Nkolo, eza ngolu na ye, ngolu na Nkolo. Ntango nyonso topesaka bomoi na biso epai na Yesu. Avant kolala, kumisa Nzambe. Olamuki na ntongo, oloba Nzambe, napesi yo merci. Baoyo bakokufa lelo to baoyo bakokunda bango lelo, toleki bango na nini? Baoyo baza na baprison, toleki bango na nini? Baoyo bazorefule bango lelo, toleki bango na nini? Soki oza na nationalité, oza na mokanda, kumisa Nzambe, epesa ye merci. Soki lelo olamuki, ezali bakoko te, ezali Mohamed te, ezali Kimbangu te, mais ezali Nkolo Yesu. Ngolu na Yesu, ngolu na Yesu na bolingo na ye. Aleluya. Kumisama, netolama Nkolo. Kumisama, netolama Nkolo. Kumisama, netolama Nkolo. Ntango nyonso tolamukaka tokumisaka Nzambe na Abraham, Nzambe na Isake, Nzambe oyo akela likolo na nse. Ye nde Nzambe mobateli motomboli, ye nde Yoshua Mashia, ye mobateli motomboli monetoli mosanzoli, ye nde Nzambe malamu. Aleluya. Yesu Nkolo, Yesu malamu, Yesu mobateli, Yesu Nzambe malamu. Kumisama, netolama Nkolo. Kumisama, netolama Nkolo. Kumisama, netolama Nkolo. Nzambe mobateli, motumboli, monetoli, eza na Nzambe moko abatelaka lokola yo te, eza na Nzambe moko anetolaka lokola yo te. Na tongo na lelo, na se ya malili, na se ya hiver, na se ya neige, tozokumisa yo, tozosanzola yo mpo oza Nzambe malamu. Tolingi lendi ya lelo ezala lendi ya mapamboli, tolingi lendi ya lelo ezala lendi ya visitation divine. Tolingi yo otambola na biso, ozala na biso, osembola loboko no na misala nyonso tozosala, osembola loboko no na nzela na bana, osembola loboko na biso na nzela na baposte, na nzela na nyonso oyo nyonso tozali nango mposa yo oleka na kokokisa. Oza Nzambe malamu, oza mobateli. Kati na maboko na yo ye naye komibomba, osembola loboko na yo na bomoi na nga, Nkolo Yesu, Yesu, yo Nkolo na nga, nakobanga lisusu te. Bien aimé, yemba na biso so oyembi nzembo oyo. Mikakatano Nzambe ayebi malamu, onakosunga Nkolo Yesu, Yesu oyo Nkolo na ngai, nakobanga lisusu te. Mikakatano Nzambe ayebi malamu, akosunga Nkolo Yesu, Yesu oyo Nkolo na nga, nakobanga lisusu te. Mikakatano Nzambe ayebi malamu, akosunga. Nkolo, na ntongo na lelo, yo oyebi baposa na biso. Yo olobi ete ntongo nyonso, avant kolamuka, avant kosala nyonso, tosengaka epai na yo. Ntango nyonso tozobondela, tozalaka na ba vaine parole te, mais tonetolaka yo, tosanzolaka yo, mpo yo ozoluka ba adorateur en esprit et en vérité. Na ntongo na lelo toyei kokumisa yo, na ntongo na lelo toyei konetola yo, na ntongo na lelo toyei kofukamela yo, na ntongo na lelo toyei kosanzola yo. Ozali mobateli, motomboli, monetoli. Kombono Adonai, kombono El Shaddai, Narcisse de Saran, Melchisedec, le Dieu Tout-Puissant, l'Omniscient, l'Omniprésent, le Créateur de l'univers. Nous n'avons qu'un seul vrai Dieu, un seul Créateur de l'univers. C'est toi qui es le seul et le véritable Dieu. Voilà pourquoi nous te rendons grâce, nous te glorifions, nous te sanctifions. Tu es le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, l'éternel Dieu, le Créateur de l'univers. Depuis que tu as créé, personne d'autre ne peut créer. Sois béni, sois glorifié. Nkolo, na tongo na lelo totiki banzela na biso nyonso na maboko na yo. Tosengi makila no etangaki na Golgotha epurifie corps, âme, esprit na biso. Makila no etangaki na Golgotha epurifie bana na biso. Makila no etangaki na Golgotha epurifie corps, âme, esprit na biso. Tozokende kobondela kotika bandeko na biso nyonso na maboko na yo, bao bayebi yo na bao bayebi yo te. Yo kutana na bango. Yo lobi ete une personne qui donne sa vie au Seigneur sauvera aussi les siens. Il les sauvera en intercédant pour eux, en espérant que les évangélistes, le pasteur, les docteurs, les prophètes puissent les rencontrer dans les églises ou dans, la, dans leur chemin pour leur prêcher la parole et que ce dernier puisse se décider à recevoir Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Na bafamille na biso mingi bananu bayambi Yesu te, mingi na bakutani na yo te. Loboko no mobali esala ete bacousin na ngai, batante na ngai, baoncle na ngai, baleki na ngai, bayaya na ngai, bato nyonso to ya famille, papa kulutu, papa leki, mama leki, mama kulutu, noko, tout consort, Nzambe bakutana na yo na nzela na sango malamu, na nzela na internet, na nzela na sango malamu, na nzela na evangelisation. Tia basali na yo na nzela bakutana na bango. Kolo, Bible elobi ete eza malamu tobondela mpona baoyo bazala kolemba, eza malamu tobondela mpona baoyo babungi nzela. Yango biso tozobondela mpona multitude ya bato babungi nzela, baoyo bazolanda bapaster Gege, baoyo bazolanda bapaster ya miracle, baoyo bazolanda esika moziki ezali. Kolo, yo okutana na bango. Oza Nzambe alola, oza Nzambe malamu, oza mobateli. Mawa na likolo na bango. Tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo Yawe, zwa na yo lokumu. Kati na maboko na yo naye komibomba, sembola loboko na yo na bomoi ya Kongo. Kolo, toke kotika mboka Kongo na maboko na yo. Merci déjà ndenge otie bango na bango, bato ya PPRD, bacriminel, barwandais bakomi kopotana, bakolabo oyo bamibengi lokola ba ba opposant, oexpose bango, bango moko bakomi kobima na poisa. Bamisusu babi babeti bango te, me baexpose bafoto bazalaki kozongisa bango mai, c'est-à-dire ezalaki bascénario. Kolo, bamisusu baye na poto awa, batelengani kosala baémission na barwandais, koya koloba makambo ezanga ntina. Merci ndenge okutani na bango, désorienté bango. Mpe merci mpo loboko na yo esali ete bango na bango bakoma koswana, bango na bango bakoma kotutana. Sala ndenge osalaki na basyrien, bimisa balépreux, ba quatre lépreux babima na Congo mobimba mpona kobengana occupation, ba quatre lépreux babima na kati ya diaspora mpona kobengana bafaux combattant na baaventurier na bandoki na basorcier oyo tout bazo kodistraire na komba. Kolo, biso toyebi ete yo ozali Nzambe malamu. Biso toyebi ete yo ozali Nzambe mozalisi ya likolo na nse. Biso toyebi ete yo ozali Nzambe oyo abatelaka. Sembola loboko na yo mpo na Kongo. Loba liloba moko mpo na Kongo. Loba liloba moko mpo na nga. Loba e liloba moko mpo na nga, nakomi kobanga. Yesu, loba mpo na nga, nakomi kobanga. Yesu, loba mpo na nga. Loba e loba liloba moko mpo na nga. Solo, loba e liloba moko mpo na nga, nakomi kobanga. Yesu, loba mpo na nga, nakomi kobanga. Yesu, loba mpo, loba e loba liloba moko mpo na Kongo e. Loba liloba moko mpo na Kongo, nakomi na confiance. Etikali yosala na Kongo, nakomi na confiance. Etikali yosala nde na Kongo. Kongo ezali mboka na yo, tika bundela biso nkoloi. Kongo ezali mboka na yo, binzambi nzambi etondi na kati. Kongo ezali mboka na yo, bandoki bakoma lelo bapaster. Kongo ezali mboka na yo, basase bazoboma peuple na yo. Tokomi na confiance, ngonga na yo ekoki, osala Nzambe. Tokomi na confiance, kitisa nguya na yo. Loba e loba liloba moko mpo na Kongo e. Sembola loboko na yo mpo na Kongo, tokomi na confiance, ntango ekoki kitosala ye. Tokomi na confiance, Ntango elokiki tosala. Bible elobi eke na ntango ekokaki Nzambe ayokaki kolela ya bana Israël, atindaki Moïse. Moïse ayaki kolibere bana Israël. Kolo, toleli mingi, tonyokami mingi, babomi biso mingi depuis Léopold II ti lelo. Basilisi biso na koboma, basilisi peuple no na koboma. Kolo, toyebi ete topesaki yo mokongo, toyebi ete bafaux bapasteur, bapasteur ya gege, basorcier, bacharlatan, bango nyonso bamikotisa na kati ya eglise comme baprophète, bapasteur, koteya bafausse doctrine, koemporte, koséduire peuple. Kolo, tosengi bolimbisi mpo na yango. Me ngonga ekoki yo libere mboka, ngonga ekoki yo sala, ngonga ekoki yo kita, kita na nkembo ndenge okitaki na Egypte, osilisaki Pharaon na gouvernement na ye. Kita na Congo, sukisa Kabila, ba Rwandais, Kagame, Ruberwa, bato wana nyonso tu na bakolabo, bacomplice na bango lokola baminaku, bananga, bato oyo nyonso tu oyo bazotravaille na bango. Kolo, Congo ezali héritage na yo, opesa na bacongolais. Congolais aza peuple na yo, azali juif noir. Biso nde peuple na yo, biso nde okufa mpona biso, biso nde Bible ekomama mpona biso, biso nde peuple oyo otambolaki na bango. Kolo, ata tobungi nzela, sala ya minene, sala ya kosala, sala ya monene. Sembola loboko na yo na mboka ya Kongo. Kolo Yesu, sembola loboko no na Kongo, sembola loboko na yo na bandeko ya Kongo, pesa bango makasi ya Samson. Bato nyonso baza na Kinshasa balongola kobanga. Le 19 balakisa yango ke yo oza Nzambe. Pesa bango puissance ya Samson, pesa bango makasi ya Samson, latisa bango revêtement spirituel, babima ebele mpona kolakisa mécontentement na bango, kobengana bakambi ya lokuta, bakambi ya bacriminele oyo baza na mboka Congo. Bamisusu bakepa banganga, bamisusu bakepa bamandona. Biso kisi na biso eza Yesu, biso kisi na biso eza losambo. Tonetoli yo Yawe, obongwani te, oza lolenge moko lelo, lobi na lobi. Sala ya kokamwa, obongwani te Yawe eh. Papa yo bongwani te Yawe eh. Papa na lola yo bongwani te Yawe eh. Papa na lola yo bongwani te Yawe, olakaki okosala, obongwani te Yawe, obongwani te Yawe. Nzambe malamu yo bongwani te Yawe, kita osala, yo bongwani te Yawe. O papa yo bongwani te Yawe, osolo yo bongwani te Elohime. Nzambe malamu yo bongwani te Yawe, kita osala, yo bongwani te Yawe, olakaki okosala, obongwani te Yawe, solo yo bongwani te Yawe. Papa na lola yo bongwani te Yawe, kita osala, yo bongwani te Yawe. Ndenge osalaki na Egypte papa, ndenge osalaki na Pharaon papa, sala na Kabila, yo bongwani te Yawe. Silana na Kabila le criminel, Yawe olakaki okosala, obongwani te Yawe, solo yo bongwani te Yawe. Nzambe malamu yo bongwani te Yawe, kita osala, yo bongwani te Yawe. Yawe obongwani te, oza Nzambe malamu. Toza na elikya ndenge osalaki na kosukisa Pharaon, ngonga ekoki kosukisa barwandais ya bacriminele oyo baza na maboko na bango na makila ya peuple na yo, oyo bazali bongo bato bakata ngenga te, basambelaka ngombe, bazali bongo na esprit ya bandoki, esprit ya basorcier, esprit ya bademon. Ekosenga yo moko okita en personne, odelivre bango. Kolokota kati na peuple, kita osala, pesa bango esprit ya Samson, pesa bango esprit ya quatre lépreux, pesa bango esprit oyo ekotaki Moïse na bana Israël mpo na libération ya Congo. Tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo, tokumisi yo, kumisama na yo, sanzolama na yo, Nzambe malamu, Nzambe mobateli. Totiki lendi ya lelo na maboko na yo, tofongoli bikuke nyonso. Batela biso, tambola na biso, zala na biso, mpo oza Nzambe malamu, oza Nzambe mobateli. Kumisama na yo na nkombo na Yesu Kristo. Amen. Ezalaki losambo ya lendi na Proverbe 30 le messager de la bonne nouvelle. Nzambe abatela biso journal lelo ezala journée malamu. Semaine oyo mobimba tobondelaka mpo na Congo. Semaine oyo mobimba tobondelaka mpo na bandeko bana Congo. Esprit ya Samson ekota bango. Loboko na Nzambe esala na Congo. Bien aimé, toyokana malamu. Yesu abotama Noël te. Noël ezali fête ya Dieu Soleil, fête ya bagege, fête ya Satan. Motu moko te ameka kosouhaite nga joyeux Noël mpo na fetaka yango te. Yesu atikela biso feti kaka moko ya Pâques. Vraiment Nzambe na nga amona bino esengo na kozala branché na Sentinelle TV. Bye bye.